Akutanisaki ba ambassadeur, akutanisaki ba chef ya mission diplomatique na Kinshasa, alobi na bango ye aboyi dialogue te. Toko kende na dialogue bien sûr, mais na dialogue wana toko kende na ba nani. Donc dialogue oyo senko azosenga, batu nyonso bazosenga, nde chef de l'état azongisi bale pa na bango. Alobi o dialogue bozoluka, toko kende dialogue na nani, UDPS viva. Nde na dialogue oyo soki totali histoire muke na mboka na biso tosala ba dialogue ebele. Soki tokie na histoire muke tokomona na Sun City kuna nde ba biloko ebele ekendeki ti neti baye ko imposer kopesa biso constitution oyo son excellence alobi kala te tozo changer yango. Na Sun City accord wana nde memeli biso tobandi accord ya Sun City, tokomi accord de Lemera, tokomi accord ya CNDP, accord ya M23, tokomi lisusu na accord ya Eden Kojo oyo basalaki yango po babakisela mutu oyo alekaki papa ya mandefu 3 ans, tokomi lisusu na accord oyo bakendeki kosala yango na 2011 2012 tine titokomi lelo. Objectif ya accord oyo salemaka na mboka na biso ezalaka nini? Soki mutu ake azwi mandoki, ake azwi ndambu ya mabele moko na este, UDPS viva. Yesi koyo alobi te neti nga nazwi deja mwa mboka muke, il faut tokende na dialogue. Donc finish ya dialogue wana ekozala nini? Tokende na branchage, mixage, intégration, partage de gâteaux, pesa biso primati et biso population tomoni ke na ba processus nyonso wana intérêt ya population ezalaka te. UDPS viva. De son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi tour oyo soki tokokene na dialogue to boyi te, mais dialogue wana il faut ezala na intérêt ya popula. UDPS viva. Donc dialogue oyo soki son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi tokene na dialogue et kosenga ezala na avantage ya population. Pe toke komona lisusu na kati ya dialogue wana oyo bazosenga chef de l'état alobi intérêt ya population ekozala nini. Donc tolingi soki tokene na dialogue tosala dialogue ya malamu, eza dialogue oyo ekomemela biso te ba Rwandais bakota na ANR, bakota na la police, bakota na FARDC, bakota na ba institution na biso oyo dialogue ya bongo tolingi yango te. UDPS viva. Donc oyo dialogue toza na besoin tokende eza na bato oyo batangisi makila te. Donc bato oyo basimbi ba arme te contre mboka na bango. Parce que biso tolobi na Congo, c'est le moyen mutu akoki accéder na poste, na pouvoir, na présidence, na assemblée nationale. Ezaka kabele. Soki olingi koluka bokonzi yaka o participer na élection ba voter yo ndio koleka mokonzi. Mais kokende kosimba mandoki et puis sima ya kosimba mandoki bazoluka tata mokonzi avanda na batu wana place moko po bakabola pouvoir. Bino bondimi yango UDPS viva. De yango wana omoni bitumba oyo tata mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azobunda et biso population totika ete tokende na ye toujours zela moko parce que awa kaka torobela kibino que son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo aza na mandat te kasi aza na mission. Donc bokotu nanga question, mission ya son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eza nini? Parmi mission ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mission ya liboso ezali kotelemela ba Rwandais bakota lisusu na FARDC te, bakota na ANR te, bakota na la police te, baya kobotola biso mboka na biso te. UDPS viva. De mission oyo chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi azanango. Nakanisi na mboka ya bapaya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République ya lobaki azo déboulonner système. Donc système oyo chef de l'état lobaki azo déboulonner yango eza kopesa Congo na paix durable. Donc bitumba esila. Oyebi ke bitumba oyo ba imposer biso na ba multimilliardaire, na ba Rwandais, na ba Ougandais
boyebi ke bitumbezo zwa mbongo mingi donc kosomba drone moko eza na mbongo ebele donc plan na bango bayebaki ke ba combattre Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que mbongo oyo ebongaki abongisa nzela mbongo oyo ebongaki atonga mboka ebanda kokende kosomba mandoki biso yonso tokoki kobetela Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mbote. Merci. Nde yango tozo continuer na masolo na biso tolobi ke ezala sango ezala bato ba évêque ezala ba rwandais mutu moko akoki ko imposer chef de l'état poto kene na dialogue aza te chef de l'état toko kene dialogue na bato oyo batangisi makila te soki osimbaki mandoki soki ozalaki na complicité ya ko bombarder aéroport ya Bangoka na dialogue na biso tokosala na ba vrai congolais yo kozala te IDPS viva nde yango tozo continuer kolakisa lisusu population que c'est le président depuis époque coloniale oyo a construire dans 5 ans a construire 6 universités na RDC eza ba université privée ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te ba université wana atie na kombo na yete ya mwasi na yete apesi ba université wana na l'État IDPS viva nde omoni eloko ya liboso soki olingi otonga mboka babandaka na éducation il faut kotangisa bana il faut kotangisa bato batanga parce que mayele mabe oyo Paul Kagame akanisaki yende aza top na Afrique lelo abimi muke pona nini parce que Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atangaki classe ya malamu IDPS viva et yango tozo continuer koyebisa isu population makambo ya son excellence Doudou Fwamba Likunde Libotai bobetela nano grapa ke bombote maboko makasi pona Doudou Fwamba Likunde Libotai omoni mona mboka Doudou Fwamba era aleki na ministère ya finance mission ya liboso ayaki nango ezalaki réforme oyo tobengi yango kanga moyibi donc azui bato nyonso bayibaka mbongo ya l'État azui sikoyo akangi batruana Doudou Fwamba Likunde Libotai akanaliser seul moyen ezake mbongo oyo kobima na ba régie financière na trésor public ekota na libenga ya l'État IDPS viva sikoyo badongolo miso bato ya mayele mabe baoyo bamesana koiba oyo tobenga bango ba papa ya libumu bamoni mwana mobali oyo aye kobebisa musala na biso nde babandi kofuta ba communicateur oyo ya njala oyo basalaka baboya intérêt ya mboka balingi mbongo babandi kofuta ba communicateur po babanda kolombela excellence Doudou Fwamba makambo oyo eza esalema epa na ye te totali depuis 1960 depuis tozwa na époque coloniale tozwa indépendance tomoni ministre moko ya finance oyo asali musala lokola Doudou Fwamba Likunde Libotai aza te IDPS viva biso nyonso tomoni ndenge mboka na biso ekomi chantier parce que projet ya 145 territoire son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na complicité ya élève na ye Doudou Fwamba Likunde Libotai moko na moni na Isangi baotonga biro ya territoire na moni na Banalia na moni na ba place ebele ba école ba hôpitaux etongami gratuité de l'enseignement oyo bato basalaki 32 ans 18 ans bakokaki ko réaliser